Bravo, en tout cas, Mura de la presse, au Pessikas Tembo, vraiment de très bons conseils. J'espère que vraiment Pessikas Ali, à côté de Yokaba Voice Nayo, Rosipelanaba, conseil Oyo, Oyo, Pessay, vraiment, l'axi vraiment qui maturité Nayo, malgré Bissonus, tout le monde a quand même un peu de bon manier, au gang à Kanaba réseau, ce sont en tout cas les lots, au solo livre vraiment qui toque, franchement, dans ces pays. Bande konanga bo landa ba voice oyo mura de la presse asali po apesa grâce tembo conseil par rapport ya makam oyo ezo papa makam oyo ezo le kanaka tia couple ya monsieur et madame Panzu bo landa ce que le quoi souhait à yo nene ya ki kiro pandana zo pena ki tino fandomo ya kiro zo pandana lelo ngam na confirmer ngo parce que ngam na simba rapé kiri ce que kiri o e wumeli tibo moni makamoni ce comme osala bo sali boy et kiri o wumeli parce que ngana protéger pas te pelé ne kiri o ce que kiri o ko panjana mais panjana kala bato bo landa biso bo mona biso kala musika bo traita biso bana mabe o boy bana mabe ba jalouse o mité mama mabe ba sali o té boy binde biso té ce que kiri o mais c'est panjana kala po nana sandu ke wana ba ki moni motema nanga lele ko sanja nyonso et bon bate l'eau monte. Et sans agnon, ce que bon bate l'eau comme côté. Pour nous maîtriser la situation, nous sommes les gens na maîtrisa mutu nyonso nga na koyoka likamba mutu koto o a lobby bwena o yebisa o kuna te na bombi na nguka ka pona nga na bombi na nguka ka pona nga o kuna lobby pona mutu bwena bombi nguka pona nga parce que sona bina cha trouble no amone loko na kotia la trouble te o atongi mninga o kuna lobby o kuna lobby o kuna lobby wito sa bato place bat bazang la matongi za la raté place bat bazali ma mte ma mabe za la raté mais za la annexé te ce comme annexé et sangana na ki ndoki ce comme annexé et sangana na ki motema ya ya mabe motema ya diable et sangana motema ya diable ngalo kwa na mema ki charge wana po son abinde ti boy et ki reza mais na kota suma ka baba te ba sa même pas une semaine o ezala o a pété okuna pété et s'enflamme. Bota ka nata mouke, bon mouna ta mouke na lobi ni o ni a. Na kote li moutoute, na bengi moutoute, na luki kotia, kime na moutoute. Bon mouna kande makame yindi. Bah! Et ton mouami, okuna leke, sali do de repose, okuna mati, okuna ke, okuna ke. Parce que na zon nata ou maîtrise moutou morte. Bon mouni, mais so yézaki seri wana. Makame nge komande e komi bouete. Nengana maîtrise situation nyonso. Na bani na grâce. Grâce osa une fille mature. J'aime ta façon de parler, j'aime ta façon de s'exprimer à la télé. Il a sa intelligence mo boy. Ya mutu azwa encadrement ya bien. Attendez mo loba ki non osa ba chance aussi ça va classité mais osa encadrement mo ko ezalaka ya bien télé basage. O s'exprimera bien, tu es très intelligente. Osa mutu oyo so likambe komeli yo. Faut ça discernement aux atteint ko ça l'analyse o yazanani o yazanani o yazanani o yazanani o yazanani et de là oyé baké o yazabu o yazabu o yazabu o yazabu funazo ba garde ça naï boué funazo ba garde ça naï boué fou boué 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 yamoni l'examut o yazama yele bon moninga son la juli kama mutu afana ya koloba na télévision to afana ya koyebisa mutu wana na nkesa kango makasi. Grâce à Yebi, Manya Yebi, tout le monde n'est qu'une absolue exception des personnes. Avant n'ya quoi vouer les camarades à mutu. Quand vous avez un objectif là quoi, mutu à tonga inga boi, mutu à sala inga boi. Bêtez les solanga inga mabé. Avant n'ya quoi lober là, fais ça langata. Faut n'ya quoi angata sept fois. Après ton inga pelé n'ya quoi lober. Non moni boi. T'as le sala boi, sala boi, sala boi. Yanga n'ya bien à mutu. Oh asana maîtrise, puis mutu oh asana ma yele moro boi. On a quoi agir malamente. Nana yoka masolo bat batonga nga mais sona ebisi ke na tuna nga pe mutongote mais tozana biso beto seki to seki master master okuna okuna eh c'est ça pour dire que maîtrise des alaka bongo soko yoki a oyoki kuna na bi ke bat bo ala presse bo yoka mamna obimisa bo banga te na obimisa penda soyez à l'aise na obimisa soko zuli to yoki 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 après avoir koyoka obota nuka en na baninga pamba parce que muto ako jalouser muto azate parce que to yebani ba place to zaleli to yebani ba place to wuteli donc
Inutile ya koya kotia ba pété o nga na sala ka bonga na za bo tete to yebani na biso très bien. So nzamba sungi muninga moko ozumwa pa vie to ko jalouser mutu te, to pe ko complexer pe mutu te. Parce que ça ba tapa vie et le karabong même ba adage français loba ya le haut et le bas. Ça se passe comme ça. Na bani na grâce pourquoi? Grâce à yebi to sala makambo ebele to sala. Ce n'a pas été fait pour que je me dise que je suis en train de faire des choses. Donc, ce n'a pas été fait pour que je me dise que je suis en train de faire. Grâce à ce que je me dis, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Mais je suis en train de faire des choses. Imaginez, je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je pense pas. Pour yébi ba secret belé za. E za penda. Maintenant, nous sommes à niveau te yako bima. Tozongi na lisolo a coach. Avant ma kamba coach yako yin dans internet, je suis le premier ou a zoa ba audio nyonso. Ou a zoa ba audio nyonso. Je suis, j'insiste. Ce coach a la nanga. Pour le loba, tout le monde a commentaire. Tout le monde, vous êtes les jaloux. Bana ma bé, mité ma bé. On accepte. Maintenant, le loba, non, il y a un moment. Quand on a le loba, on a le loba, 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 le premier le loba, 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 le pour les lobes, tu m'as dit que tu as information, que tu as dit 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 que tu ni capture moko ya coach. Secret as dit que tu na grâce. Ba que tu as dit ya tu as dit que tu as dit que tu as dit que Mukolo dossier ane ekomelanga na boutique a nene ya na kalembelembe nene ya fanda na makamno lo boye bien très bien. Yo za mie placer so likambo ek pelane kiri na biso yo fotali sa bubo. Koto eza boye koto eza boye koto eza boye koto eza boye. Oza mie placer yo za te koya osa sambla mo boye oyé koto lobby koto bomi koto sali boye osa ko défendre te. Koya do da batlo ko so sauté. Tang bo tinde langa ba odiona na saka na boutique ya nene ya. Na kalembelembe na le pango ba madebo place andao foute la boutique na ye ba odionyo se kite na yoki na yoki na sisro yo kanga bien bon ok c'est bon na ko gérant na solo na grâce à massa ok c'est bon eleki wane zama na biso eleki coach azela réponse na ngai. Azela na sala réaction pa yeba ke munde na tindeli mo abo internet ezika bo mo na niveau po batunyo so bo botia ka biso ka na image moko o bino bo ba jalouse a grâce bino bo za bana mape bo za boy oui ndeti nga pela na ndimi no pour l'instant mais bo kanoma kam no lo ba lelo ngana grâce to na problème te grâce place afana yebi ke ngana mo ka to na son problème te to na problème mo te ti na lo ba nga bo na nga pela problème a grâce te grâce pas un problème nga te. Maintenant, le baka pour expliquer mon kili. Oyo, Isaki n'a besoin d'expliquer mon kili. Oyo, Isaki n'a besoin et kili, oyo, et panzana. To panzango. Ce qu'on dit, to panzango. Le quoi, vous avez intérêt et kili, et panzana. Faut vous dire, intérêt, ou an, vous avez intérêt, ou an, vous avez intérêt, ou an, intérêt, ou an, vous avez besoin de panzana. Pour to panzana. Nga fona, vous avez intérêt, nan, gande, bino, vous avez besoin de panzana. Non, c'est après, live, autant, ou kata. Oyo, Isaki n'a intérêt, a benin, a pesa, intérêt, ou an. Tant que coach a tindé les gars, c'est là que mon rappel n'a pas été que mon gars a choché des abonnés et qu'il y a dans l'internet et la somme. Coach a zélé en do. Coach a zélé na pesa mutate loco do. A mon aka et simbate. A benga ba Marie-Laure. A benga ba Sarah. A benga ba toi courir ko benga contacta ba toi courir ko contacter. A tinda ba audio wana. Marie-Laure, so zana nga na benga yo pona tindelo ba audio a grâce.
Mida sera notre manière au solana benga opona tinde loba audio ya grâce sera ma coach ezate mutu moto loba kingayi ata nene ya oba audio kita na boutique na ye na tikala ko tinde na téléphone na été pour dire que na proteja master nanga okito benga na na ba terme famille c'est ça un bon amitié. La kenda ko détruit yete ya ko zwa biloko na ye na tinde lango batu po ba nuirie jamais. C'était un moment chaud hein, soko panza ne bino nyo so bolo ba ke yo bino libo panza li bala grâce. Soko panza li bala grâce ngai panza na minute wana po seri wana penda ba pena en préparation. Ba sa ba préparatif. Pour ba comme une étape à mariage. Y arriva ke mais c'est pas du beau frère na biso que j'ai sali azara na Kinshasa. Tant que bandeau yin à l'internet, na passa na grâce nuit, na flat. Oh, aula, na mo bali, na j'insiste, na zar na respect. O moningane na zabwe, ki amitié ko koufa na ou lelo, mais na ko respecte, mouto ba bengi femme marié. Na ko respecte mo bali, na ou zana respect mo bali, na tina souka po a honoraye, moi si na e pa honoraye. Na lala na flat, na bango mi balé, ton tobima mi satu. Ma cambouille en internet, Marie l'a sa live na 1 heure. On sa live na 1 heure. Tout à l'heure, on est en exclusivité. Tout à l'heure, on est en train de coach. Bon, yo quand même, on en exclusivité, j'insiste. Tout à l'heure, on est avant que tu Marie l'a tia live, wana. Marie Laura Bengi tala bwenazu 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 bwe ngana epi mwana mai mwende za bwe to kata imuraji o ka soba audio ebimi po au salo chantage vino mobimba mo ba ino za da sur le terrain le quoi za wana mille moyens ya ko expliquer ye wana mille moyens ya ko éclaircir ye parce que za ki fan beaucoup ta na te bo mona na te bo solo la ka na téléphone fan azo tino bi lo fan donde za na to benga ba page ba tindele ba information na ba publier. Po imorajwe sa nini e katana. Ngam na kocha marambo nyoso. Po na zena bezwa kimia. Na bonere zana ngambu ya mnani. Ya graso da la kimona mabe siri wana. Ah! Point d'interrogation. Na explique bongo po na ufer kompane na batu. O bazo trete mutu na mutu jalouz. O jalouz, o jalouz. Voilà. Na okota na ba detay nyoso. Na che mpandi. Ba makamonsu se le kaka. Na pe mutu na koyo kanda pe na beti pe fuiti msu se bimi na internet. Mena o sala ngote po na nini? Po na koproteje e kiri. Menga pe na yo kape batu batu nga. Kana kutunga na pe na koyo kanda bo na beta na 12 na sa elor mwaboy. Mena o sala na sala ngote po na nini? Koproteje fami. Mesko loko na hipokrize leki. Ponga mna sala en sorte que na maîtriser situation mutu na mutu. Le ko la hypocrisie eleki. Na koki suko supporter na nga mutu te. Posto ki yo ki likambo pa oyo, o rebo zila bo fanda ka ninge za ra fami, o da sa pelisi moto, o da sa lobi bo, o deja matisi, o deja kebo. Siko yo. Na bado kitse ba mama mi kolo na ba mama mi kolo bo na bado kitse ba ngonde ni. Oh, kuna macho, kuna macho, kuna macho, kuna maîtrise ma maman mikolo bwe ndenge, nini, basa pe na mibali na bango. Moutu la mokilo, moutu morte la mokilo, linga mouta mate la ye. Moutu morte la mokilo, linga mouta mone la ye. Même na musique to mouna ba misisi ane ba obunde, na ki leadership. Do moutu morte linga mouta zali kolo na ye. To employer mouane ne kiri na biso, ah mouta li kolo, mouta zate, so mouta mignon sa bia tia ba pete ne au tia. Do to a fami, fo mouta anso sa sa nini, adose ba pete na ye. Pour maintenant, ça s'est nini à doser ma pété naïe. Lelo ekiri oyo et panzani. Na lobi bien. Ekiri oyo lelo et panzani. Toza sou ekiri te. To panzi yango. Ce bosa qui sobo monara to zara la télé réalité to bande ko sa la télé réalité ya 4-5 personnes les a sou te. To panzi. Moutam to fana na kwena ye. Kane na loba wekiri e panzani.
totikali famille oyo keso ki fete ezali tokutani soki matanga ezali tokutani sopo moni mkwana ofandi olembi oyoki mpo so omona moninga moko obengi ye bokutani place moko boye we me ndenge ezalaki ke tokutani tobengani tokutana biso nyonso na terrasse ya malika ye tofanda tosala njoy ezali sute topanjani mpo hypocrisie elekaka te eki ndako na yo osoki mpe na mobali na yo osoki mpe na mwana na yo osoki mpe na baentreprise na yo yango nde kosala elevation na yo eza bakamaradi te grâce osobala félicitation mpo olonga seliba na monde ya youtube mpo twana bato ebele baobunda na youtube a yo olonga seliba na monde ya youtube lokola olonga seliba na monde ya youtube oza deja moto oyo mpo kozala na bakamarade ya baselibataire te il faut luka bakamaradi oyo baza bamarie soki ozala na bakamarade ya baselibataire eza bakamaradi oyo bokosala enjoy enjoy mosusu omoni mwa dimanche place okende eza te kamarade etokende etoke kolia ata mwa eloko boye oui c'est bon mais bapartage na yo nyonso ya vie faut partage na bafemme marie mpo bapesa yo baconseil faut protéger mobali na yo faut protéger foyer na yo toboyi te mibali nyonso bazalaka na bakambu na bango mais moto akogere situation mwa ya mobali na ye eza mwasi na mobula mobali na mabe ya mobali moto akogere yango nyonso eza mwasi mwasi nde moto azwaka maîtrise ya makambu nyonso moi sinon vous avez maîtrise à ma cambou nyonso na tieno ma grâce na mais c'est pas du mon pandi na zo zonga nene ya hypocrisie yo jouer ya ko kene robete la grâce ma solo ke biso to bo maraye to yebi nyonso to yebi nyonso yo jouer nos sali semblant na hypocrisie yo ekoloba na télévision mpo nayoki audio moko ya Carmen la grâce ebimi ke grâce alobi non ayebi te asololi na nene ya te bon soki asololi na nene ya te point d'interrogation ko nene ya lokwa yo eko invente makambo na télévision moni nde yo moto opandi siko ekiri na biso mpo yo moto osali trouble nyonso eya kosalama na télévision yo moto osali trouble oza cause mpe à la base ya trouble oyo nyonso esalami yo leki na télévision obiki yo solwaki na grâce grâce ayebi so boye ayebi so boye ayebi so boye ayebi so boye yo moto olobaki na télévision te oyeti komanke na baparin oyo baparene libala wana olobiki mwa mulopo tolongoli yo parin marraine boza so baparin ya libala te tika via grâce olobaki ngo na nkombo ya grâce olobaki osolwaki na grâce oyebiki c'est très grave makambo oyo olobi parce que oyaki na nkombo ya grâce c'est très grave oyaki na kombo ya grâce oyaki na kombo na onene ya kelokelo te mais oyaki na kombo ya couple panju kombo ya grâce donc ebimi ke yo osololi na grâce mais na baaudio ya grâce grâce alobi atikali kosola na yo te mais yo moto ti trouble oyo ti makambo esali boye epeli ezokendena kopanzana c'est toi neneya lokolo ozalaki na besoin topanzana biso topanzani na biso hypocrisie eza lisu te topanzani ekiri pene epanzani a hypocrisie ezosala masu te ekiri epanzani yo komaki oyoki koyoka a okoki koloba kuna oyoki a okoki koloba kuna oyoki okoki koloba kuna likambo ozwaki to esalama esalami félicitation mpo oza maître moko malamu okei na likambo kitoko mpo opanzi yango bien félicitation ngai mpe mura na lobi ekiri esali nini epanzani grâce mpasi alobaki na direct ya ese oyo amoni ke mobali na ye alinga ye mpo grâce afanda na libala na ye kimia mpo makambo oyo nyonso esila emoragi esala nini ekatana moto na moto nyonso aya na baprevi na ye awa moto abomba liso eloko te mpo grâce mpe afanda kimia na libala na ye mpo mwana bato depo abala libala yango ti lelo azalaka na baprobleme donc vomi makambo nyonso esila aya ayeba makambo oyo esalama soki akoyeba ndeni ya kobongisa na mobali na ye abongisa mpo atikala mpe na kimia mpo ata likambo ekomi so na foye na bango moto so azala moto moko te azala so na likambo ya koloba na likambo oyo nalobi bien ekiri epanzani oyo amonika aza na message ya brian oyo amonika aza na audio ya brian capture makambo nyonso leka obimisa soki obimisa na televizion te kende kopesa yango grâce manya soki oza na message ya brian
Sorozana audio à Brian. Luka grâce au tinde la ye. Aye banene ne ako bongi sana mo bali na ye. Po foti nyoso ba reparango ba bongi sara foti nyoso. Asa mo bali na ye abimisi la kembong e bela bala ki ye. Ako bo ya na ye te. Kona maram nyoso zo leka. Même la Bible est balobi pour les meilleurs, pour les pires. Pire yango e komi. Ako ye banene ya ko s'en sorti na pire pa vivre na meilleur. Nora. Soko za la message ya mba la grâce. C'est le moment obimisa. Mwene na lobi boe. Soli kambe bimisa yon la simananga dan zate. Po na wapen na lor na oba. Sa soute na yon soune lor na okomante te. Na yon soune lor na oloba te. Na lobi lelone na saye direk. Na lobi ekire panjani. Ekire zali susu te. To tika li fami toko koutana. Na ba feti na ba matanga. Na ba nye toko koutana. Oza. Na message ya mba la grâce. Po batu nyoso. Awa na zomu na ba direk. Ezo kite mati. O alinge kiri mobimba. Oh alinge kiri mobimba alinge kiri mobimba bon grâce pas lobi lokola alinge kiri mobimba mutunyo so sana message audio ya mobali na ye tinde la ye azana besoin ba preuve nora na bande les choses na ba message ya mobali ya grâce ozana ba audio ya mobali ya grâce bimise yango tinde la grâce amo na mobali na ye comme ça ko ye bande a ko réparer défaut wana lora chou soko sana ba message ya mobali ya grâce. Soki, osana ba audio ya mobali ya grâce. Mobali ya grâce. Soki, osana ba audio ya mobali ya grâce. Ke alinga ki yone mokile zoloba. Bimisa yango po kasi yemo kwa pesi akse. Mutu nyo osana ba audio na ba nini. Abimisa. Amona. Fivete. Soki osana ba audio. Ya mobali ya grâce. Soki osana ba audio. Ba message, ba capture. Oh, mon bala grâce à Komela yo. Bimisa po li kambango sa nini. Et si la boti kape grâce kimia. A vivre dans kimena li bala wana. Nga moro pe na mi bengi moura. Soki nazana ba capture. Nazana ba audio. Oh, mon bala grâce à Komela ngayi. Na bimisi. Yvette Kalombo. Na tsa kyo na miniature pambate. Soko zana ba audio. Sokoza na ba capture. Sokoza na ba video. Oyo mo gamba la grâce alinga ki yo. Oyo yebi. Bimisa pona ko protéger li bala ya grâce. Bimisa pona ko protéger li bala ya grâce na répéter. Bimisa pona ko protéger li bala ya grâce. Bimisa yango ayeba neni ni sikoyo ako banda siko ko fana na mobali na ye, ayeba neni ni ako édiquer mobali ne po moi si pa édiquer a foyer. A édiquer pe mobali na ba façon msusu. Jaël Show. Jaël Show. Point d'interrogation. Soko mo yo posa na makam na yo koloba. C'est le moment le cause en Afrique du Sud musika yo koloba on la télévision. Nani on attend ki kombote. Soki yo pe balinga yo. Bimisa ba message na yo po grâce à la saki défi, c'est le moment. C'est le moment. Nene ya suwe na yo ya marambo za kinango bezwe e koki sami. E salemi. Ale, Lucas konde ni no change formule ya kotonga po e kireza la mpe soute. O yo ba na yo lo ba makamu koto memi kuna. E sala mpe soute po za pe soa mto soa na ye te. To komprene ki ye nene ya, to komprene rolo yo jwe, to komprene marambo so oye e salami. Biso to komprene. Merci po na musala malamu yo sali. Merci po na hypocrisie yo sali. Yako yako kose la grâce makambo roloba na télévision que grâce à lobina yo boy, grâce à lobina yo boy, grâce à lobina yo boy. Mais audio ebimi ya Carmen la grâce, grâce à lobina yo makambo wana te. Point d'interrogation. Grâce, ta la place au wuti, ta la place au komeli. Ta la place au wuti, ta la place au komeli. Pourquoi na lobino boy? Oyebe wuti musika grâce. O wuti musika, mutumu wata lingara ama ta praya rozon asima. Mutu mwa wata linga abongo. Mutu so amati to linga amata kende kaka kende kaka. Elevaso na o esa la biso biye. To muna kinde ngo zo banda, dingo zo mata, dingo zo kende, dingo zo kende. Esa la biso biye paske yone mutu zarana yo. To zarana karinte. To zarana tanya mabedi te. Lelo so tanya omata. Eza le sengwa ba leke chu, ba iveti ya banani. Yo peso omati. Esengwa la biso po to zarana yo.
Eze senga na biso nyoso ale no mninga ko mi boy e senga na biso po tozala na yo moni place au hoteli na place zo komela soko zo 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 ratan ko rezona rango grâce aux sage makasi na vie protéger mobali na yo protéger libala na yo senga nzambe asimba couple na bino senga nzambe asimba libota na bino Senga Nzambe alongola trouble na foyer na yo po ekomi mpepe ya trouble. Le bana Nzambe apesa mobali no sagesse apesa sagesse o bokamba foyer na bino. Bino mi bale o po bokobota brosa la foyer. Le bana Nzambe asimba famille na bino asimba yo na mobali na yo. Alongola makanisi nyoso mabe ezo kote la bino. Alongola makanisi nyoso mabe ezo sala ki panja couple na bino. Osi mbali bala na yo kene nangoti na suka po bala nangana mbali no te po boka bwana. Muta ko linga pete grasi yo to mwono yo bali ouya ko zonga celibataire. Na YouTube to linga ngote po to salaka li bala wana pena ya esengo nyoso. Yo fo kena li bala nati na suka. To rondi ima to bali apre 4 mwa li bala kufi biso to sepe la nilo kwa anate. Po to mwona ba msu ba o soufri na mama bala awa. Ba zo soufri na mama bala awa. Do yo zui deja par o yo. Nzamba pesi yo yewana Brian okita omata Brian mobali na yo ya vie Brian akita amata yewana mobali na yo ya vie mwasi na yo ya vie eza grâce grâce tia ona mutu na yo Brian alinga boye abima boye abima boye yewana mobali na yo ya vie yonde siko mwasi yebande ya ko changer se mobali na yo Kuru kutia bada uli nga di basi. Tangu yo ye akiti na nef. Tangu yo ye akiti na wit. Tangu yo ye akiti na set. Sis, senk, katre, troa. Osu trape bo otikali troa. Yozo premier kaka. Yozo premier oza premier dami. Deba anasima. Osu trape bo otikali de. Osu trape bo otikali yo moko. Pona ba komportema. Oyo sali ke echange se mobali na yo. Pona maturite na yo. Oui, celle qui mobile a changé pour la dire que le mobile n'a pas de retard. Non, ma femme, vraiment, elle mérite. Donc, hasard.